Bonjour la Chine, bonjour bana mambo, bonjour ba mama autorité. Bonjour mama na mokonzi de London City, bonjour mama Norvège, bonjour Emela Donna, bonjour Suzamaba, bonjour mama Yvette Matondo, bonjour papa Xbox, bonjour mama Choupette officielle TV, bonjour mama Pauline Chako, bonjour mama Solange Poutundo ya ya, bonjour. Bonjour maman Odette de London City. Bonjour maman Carla Luzolo. Bonjour maman Ladi Valadi. Bonjour maman Bosangano officiel TV. Ba bonjour na bino nyonso ba na cité ba kombo na bino te mais nalingaka bino nyonso. Prochaine vidéo nako cité ba kombo na bino. Nakobwaka mwa ba libanga na bino po esalaka pe bien bo ba kombo na bino eyokanaka. Chez Mère Fashion de Nantes officiel. Donc voilà la Chine. Biso toza bien, toza dans le bon. Toza dans le bon. La Chine lelo toza na nzela ya malamu. Merci Karine Mokonzi. Toza lisusu ya kowelela te. Toza lisusu ya koloba-loba-loba ebele te. To biso totiki makambo ya mafinga. Ememeli biso eloko te. Tofuli bato bakomi na bambongo, bakomi na batongi bandako, basombi bavoiture, bavoyage, bake bapoto, bazwi mikanda na nkombo ya Karine. Bon, biso sikoyo tolingi lisusu te kofula bato. Karine la baronne, mwana na biso adoptif, zala bien na moto nyonso. Zala bien na moto nyonso. Moto nyonso tolobi. Moto nyonso zala bien na bango. Mama ya solo alobaka na mwana na ye zala bien na bato nyonso. Biso toza ba mama na yo, tozosenga ozala bien na moto nyonso. Oza lisusu na temps te ya kosala ba rando. Biso pe toza su na temps te ya kosala ba rando. Toza ba mikolo, tolembi pe kofinga. Tolembi pe koloba ba biloko ezanga ntina. Tolembi ba bêtises. Biso ba mama siko tozosala nde mosala. Donc mwana ngai la baronne, mwana na biso la baronne, biso tozolandaka yo. Oboyi rando, biso pe toboyi rando. Okitisi mandoki, biso pe tosi tokitisi mandoki. Toza na besoin ya kobundisa lisusu bato te. Toza na besoin lisusu ya kobundisa bato te. Parce que yo nde mutu osimbaki, ozalaki mokonzi ya ba rando. Yo nde mutu ozalaki mokonzi ya ba crash. Yo nde mutu osimbaki, yo nde kolo na bango. Yo nde kolo masolo. Na miniti oyo olingi suba buzoba te. Bon, biso bato toza na nsima na yo, tokoma kosala buzoba wana. Omoni te eza na sens te. Mwana azalaka bien na bato. Mwana arespectaka mikolo, azalaka bien na bato. Mwana alingaka ba problème te, azalaka bien na bato. Mwana zala bien na bato ndenge ozali. Oza mutu moko, oza motema mabe te. Osalama oza motema mabe te. Nzambe atinda yo po oede bato. Donc continue sikoyo na décision wana ozwi ya koede bato, ya kopesa bato makambo bakreaka. Yo moko oza créateuse, créer po ozwaka bato na nsima bakreaka yango. Voilà mwana ngai, eloko nazo encourage oyo yango wana. Yango wana continue kolemba te, tikalaka na ndenge ozali. Mutu nyonso bongisa na ye, meme obebisaki na ye. Bao balingi obongisa na bango te, koforce bango te. Mais bao balingi obongisa na bango, bongisa na bango. Mais elingi olakisa te okende komitika na maboko na bango. Mutu soki apesi yo mbote, ondimi mbote na ye. Mais elingi olakisa te ke moto oyo deja asa blessaka yo, sala attention na ye. Moto oyo deja afingaka mama na yo, sala attention na yo. Mais soki aye kopesa yo mbote, ozwi mbote. Soki apesi yo bonjour, ozwi bonjour. C'est comme ça na vie eza bongo. Lisumu ya moke na ya monene ezalaka te. Lisumu ezaka lisumu. Me moto abomi moto, na moto afingi mama, na moto ayibi, ezaka lisumu moko. Ezaka lisumu moko. Nzambe akojuge ka moto wana parce que osali déjà péché. Donc voilà la Chine, voilà ma fille Karine Mokonzi la baronne. Zalaka wana, balobi mobali azalaka mobali, mobali azoba azalaka te, mobali ya mwana moke azalaka te, mobali ya mokolo mpe azalaka te. Mobali azaka mobali, mobali azaka mobali, quel que soit, quel que soit, quel que soit, mobali azaka mobali, mobali azaka mobali. Mwana mobali basekaka ye te, mwana mobali basekaka ye te, mobali star azalaka te, mobali mpe azoba azalaka te. Donc Nzambe nde moto asala mobali, Nzambe nde moto asala mobali, Nzambe nde mpe moto asala mwasi. Mwasi azoba azalaka te, mwasi ya monene azalaka te, mwasi ya moke azalaka te, mwasi ya mabe azalaka te. Nzambe nde moto atalaka motema. Ozala kitoko, ozala mabe, ozala ndenge nini, ozala mokuse, ozala molai, Nzambe atalaka ka motema, atalaka nyonso wana te, mpo ye moko moto asala biso. Asala biso milai, asala biso mikuse, asala biso mabe, asala biso kitoko. Donc ye nde moto atinda biso, ye nde moto akojuge biso. Mais le reste, la Chine, toza na likambo su na bato te. Totiki makambo wana, balobela biso, bafinga biso, baloba boye. Toza sikoyo nde na makambo, toza na baprojet. La Chine, toza na baprojet, baprojet ezali. Ozomona nazosala, naza na mosala, mais naza na bachambre ya bana. Naye kozwa eloko na bachambre ya bana. Nazosala basaki ya voyage, bazokende batransfert. Transfert ezali vacance, donc bazosala batransfert. Nazomata mpona kozwa biloko awa na babiloko na bango, comme bake classe. Donc namati na bachambre na bango mpona kozwa, kosala bavoyage, basaki ya bavoyage na bango, ya bavacance na bango. Vendredi oyo bakozwa vacance. Yango wana nakomi kosala mosala, eyeli ngai ebele awa. Fo nakanga basaki ya 12 personnes, nasala basaki ya vacance ya 12 personnes. Donc la Chine, lelo tokutana na ba 20h30, tokoyamba manager ndenge nalobaki lobi. Bozala nombre, mais bozala rapide mpona kopose baquestion, parce que akokende mpe, aza mpe na makambo akosala, akozala te toute 3 heures du temps mpo topozaka ye baquestion. Non, ezala baquestion ya court et rapide, 10 minutes te, 20 minutes te, 15 minutes te. Nalobi ka 2 minutes à 3 minutes, rapide, rapide, parce que aza mpe na makambo akosala. Voilà la Chine, toza wana ka bomoko, lisanga, lisanga na biso ezali ya la Chine, ya bana membre, bamama autorité. Toza wana mpo tosala sikoyo, to avance la Chine, to avance, totikala kaka ndenge tozalaka kala wana te. E makambo ya kofinga abuo bia, mpo ye moko akitisi mandoki. Il faut sikoyo tozala na bato bien, tobongisa relation, tosoigne relation. Kosoigne relation eza très important, très important. Connaissance eza très important. La Chine, eza lipa na nguba te. Moto asoignaka relation na ye, soki likambo eyeli ye lelo, okomona bato bakoyela ye ebele. Mais moto abebisaka relation na ye, soki likambo ezwi ye, amonaka bato te, parce que bizaleli mabe. Et puis na vie, na mokili, soki oreconnaître mabe na yo, osengi pardon na yo en public, ah, moto apardonne yo to, yebaki azali ndoki. Moto apardonne yo te, yebaki azali ndoki, parce que osengi bolimbisi na yo en public, mokili mobima bayoki yo. Baimage etikalaka, maloba etikalaka na internet, etikalaka na internet. Karine Mokonzi asengaki pardon, akitisi mandoki na mutu nyonso. Donc na minute oyo, il faut kosala makambo oyo ya bien, totika kolandaka landaka landaka wana. Toza su na le temps te. Le temps nde sikoyo Karine asala makambo ya bien, ayemba ndenge abetela biso acoustique na motema moko, ndenge ebelisi bato badiarrhée, ndenge epasoli bato baestomac, ndenge evimbisi bato mitema, ndenge misusu babeli AVC. Donc voilà la Chine. Voilà eloko ya koloba ya mabe eza lisusu te. Tozala nombre, nombreuse, ebele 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 na 20h30. Bozala temps. Bao bazomona ba notification te, boactive lisusu cloche wana, boactive cloche, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît, mpo borataka ba live te. Et la Chine, boparticipaka, botiaka bacommentaire. Ntango nazoloba boye, naoloba pamba te. Soko na live, so osisi video, tosisi live, bokoma. So toza na live, bokomante. Soki tosisi live, oke na video, okomante mpo video, et puis olike. Bozalaka na habitude ya kolike na kokomante. Même après live oyo ya kotala rediffusion, il faut kotikaka marque. Eza très important, eza efficace. Voilà, c'est mes Fashion Dinant officiel. Bye.